se dit à bientôt. Salut chers amis internautes, salut monde entier. Je suis très heureuse de vous retrouver encore une fois de plus dans le cadre de votre émission Femme Sage. Nakati Assis, Nabino, la voix du peuple, et à Vincent Tulus, étoile de la presse. Les abonnés, Bénédicte et Sayo, mon corps présentatrice, Nakati Assis, Nabino, la voix du peuple. Quand il y a un Sarabino que. Donc son à la caméra donc pour nous et là je vais d'abord remercier mon président Vincent Tuluiz puis toujours en tout cas. Et merci aussi à toi Parouze et Sœur caméraman à Sérieux parce que sans toi moi pena les cas exact. En tout cas je vous remercie et je dis un grand merci à toute l'équipe de la voix du peuple. En tout cas je vous aime un peu trop. Lélo si j'ai allé l'autre partager Nabino. Quand tu es une femme sage, tu es une femme sage, tu es mais rien n'empêche, papa ne peut pas le faire. Sinon, les émissions sont aussi amicales pour nous. Moi, si je suis au Azali, moi, si je suis au Valère, voilà pourquoi. Mais dites ça, tu es une femme sage. Femme sage, tu es une femme sage, tu es une femme sage, tu es une développé. Dès que tu es une l'émission la fois passée, tu es une propriété à moi aussi, tu es une femme sage. Et les autres, tu es une femme sage, vraiment très important. Tu es une femme sage, tu es une femme sage. Pour mon bal, il y a Trichaki. Moi, c'est pas le binga, puis il y a Bima. Égalité, en ce que tu as battu, moi, c'est un bal, comment on a une égalité. Et ça paye, moi, si ceux qui m'ont balé à Bimi, ils payent à Bima. Ou soit ceux qui m'ont balé à Zobima, moi, s'il faut avant l'anda. Voilà pourquoi, nous avons invité, nous avons invité dans le plateau. Quand on est tout ça, comme d'habitude, tous un papa Ndombolo, bon, on va se présenter. Et sans plus tarder, nous avons dit, papa Ndombolo, bonjour. Bonjour, maman Abiso. Bonne santé. Santé qui m'a l'angolo en Zambie. Merci beaucoup, Claudia. Mbote. Mbote, Mbote Bénédicte. Bien. Merci beaucoup, maman Béa. Boni. Malam, moi, Narangai, Bénédicte. En tout cas, Ninka, au moins, Libiso. Ma tunia, son nez, mon atouzaka, malam. Merci beaucoup, maman Bianca. Boni. Ah oui, ça va, ça va. Na suka étoile balobi moi si ya monene moi c'est qui toko bien bene bien bene quand nous mona teza do ki toko makasa kuleka ki tokos. Merci. Merci beaucoup. Là vraiment sans plus tarder toko t'as déjà na kati assis genre vraiment photo lobela lobela Claudia balobi bisono sino to baliti. Mais depuis que maman Béaza awa, il y a déjà maman yabana maman Mouboti a rebaxé moi un plus Claudia. Est-ce que attends que moi moi si je suis que Claudia au Bali au Bali na zo bima bolo bi pelo au Bali na zo bima na pena bima mais quand peut repasser sur point de vue pour un sujet. Merci, merci pour la parole Bénédicte. Non erreur moro tout ça yango na toyé bati moi si sur au Bali. Nga lokwa Claudia boina bali mbala tsinga na ndako pomo bali atricha lingi mwasi mo libanda nga bité nga befuna tsile don ya tsile baya nga na tsali bende ya ya libende pe balamba ngwe et don ilamba mara na ngwe basala bon don mwasi foza la ra mwasi yo da babali yo te ya ya babali sko e sengo ni ne sala to sentiment ni ne sala nga pe na olinga mbali mwa pomo bali na nga lingi oko nshuwe mbali atchela zala rate mo sa tsheli nda zala. Non, comme moi, c'est un fien en dumba, moi, c'est le ndumba, et son andeni. Non, obéit son bain, nous libandam bain, nous au yokasun. Sosa de moi, c'est libala, babalio, vandan en dakuzela, karabuka, ma bolongo. Donc, Nzambe batela mbali na ngakota ko kende lo ne telemate. Donc, ngaso na bali. Mobela rosa la passe. Po mabolo mo na mbela se. A ko telemate no tema kai pananga. Donc, ngape na pona ngana oza pina. Donc, il fait message babi. Bati sa maison ko ngana oza na ngabongo. Claudia, oh, le bara pour le bateau. Claudia. Donc, jamais ngande na za awa na ko lo baka pona loba babali ngana sa sentiment mo kena linga mobali su libana ta una za no jeune fibo babele nge sepela na bolenge na yo siko na zo sepela ke sepela ndoka libala non non sepela nde na za bo na sali deja moi vim kie na yebi deja conséquence a vie na yebi pe ndenge zalaka mais so na bali na kumi sanza mo pesinga libala o pesinga kidona mo lo kona ko libala pesa na ko kete na komi a lesse non eza suka ba komba moko su ya combat. Eh libale za ngwa les tese su moko ya combat. Non na bakisi su combat moko yesu pona koma mayele.
On est à qui point de vue à Claudia, tu n'as pas papa Ndomboloza, papa, et le papa Ndomboloza du Malibanda, ok, que moi, si Nayopia, du Marapou, du Malibanda, point de vue Nayo. Merci la parole, maman la Bissoiseau Kanga, bon Mikolo, Bamba, bon la Bamir, na Sepeli Fort, na parole au Pessinga. Moi, si ceux qui m'ont balé sur Malibanda, ils ont à droite, Salomon, ils ont à bon combien. Biso tous en a droit, biso mi balinde tous en a droit, ko chabino na ndako. De soi na zaneti na chambre na palais na, ils en a bien na six chambres, na cause ape six femmes. Moko na ti problème wa chambre. Parce qu'il a droit na biso, ils a droit na binote basi. Yango na wo ko na ko sa moi terre sur place. Mais même Bible, il y a un mot que je veux dire, 1 plus 1 égale 1. Mais je ne vois jamais 2 plus 2 égale à 3 ou 2 plus 2 égale à 4 ou 6. Salomon, où est-ce que tu as la Bible? Salomon, où est-ce que tu as la Bible? Tu as la Bible, où est-ce que tu as parti mon côté à Mamba Salomon? 1 plus 1 égale 1. Donc, papa, tu as vu que Salomon a vécu. Donc, tu peux avoir 5, 6 femmes aux anopées à l'aise. Te na lobby te po na ngai na za na 5 femmes be 6 femmes te na lobby. Oui, parce que za bongo biso ne tous en a droit. Ya go te o sa entre tichena et ba non de ni po ngai ne na obu sa ma mnyo surtout na che wana de na ko sa be muninga no na tie bino to bo dépendre na nga exam baluba to ke ka mukuse mukimula ite baluba batandara bango wana tie. Beaucoup de raisons et là il faut vraiment expliquer bientôt pourquoi mon bali à un endroit où il y a 6-7 mais moi cité il faut expliquer bientôt que m'a dit maman béa autre chose intervention papa Ndomona na Claudia ce qu'il y a tant que maman la casse en là au point de vue moi si elle bala pour mon bali à tricher qui est pas le bien à peine à tricher parce que mon bali n'a pas de malibanda. Merci Bendit. Ce qui est moi si Alibala a bimi a triché, toba azana raison te. Raison tika kaka mobali wana kende, azaka mobali na yo. Mais ako kende tala, tango avion e mataka. Suka kitaka wapi? Na ropa. Ce qui mbula pe boyu ko beta. Elobite na ko beta te. Mais suka ko sanin, ako kitana mabele. Mabele yoza mabele yozali a report esika mobali wana koye ape kufanda pote ata yekozwa maladi kuna aozonga wapi baolo banda kuna yeza kuna siko yo tangu yo bimi usali nini tolobo baby si lususu masolo koleka kasi tangu yako ya kozwa yo omunike libale sili lokola ngai mama boye na ko ko sale langote basu wana wo basale la kango. En tout cas, nan zamba ko pinir bango. Bazana pouvoir te, bazane loko mokote, oyo nzambe oya pesaka bango po mukolo bazo kela mwasi, bazo longola mopanzi ya mobali pona ko sala mwasi. Ezalaki na quelque chose, pouvoir moko, système moko, mystère moko, o bakoti saki yango e pa mwasi. Ayaya, mama, pourquoi ko bima? Zomo bali wana zongi saye po azaya yo ko zongi saye malembe obuki mabolongo yebisi nzambe olobike nzambe tango ka zo bimalibanda basi nyoso amona bango bangulu amona bango ba monstre kala ndenga zo kende wana akubanda omona bango bongo kotele meza nango probleme te merci to zongi la yo mama Bianca point de vue na yo. Merci Benit pour la intervention. Moi si ce qui a Bali, tout d'abord faire ba utilité nae pour nani ba Bali. Parce que Bible lobi na biso, moi si aza aide ya mobile. Moi aza aide ya mobile. Parce que nous mobile wana de mungu nae. Na kata minute tu peux que yo yebite avant pas pour on a kata minute mobile wana za na problème de chance. Après on a kata minute tu gâte on a ndako. C'est que yo faut za lisungi ndenge Bible lobi na biso. En tout cas, on a encouragé à monter. Attendez, papa, il y a une raison. Nulle part dans la Bible, il y a une raison. Il y a 5, 6. Non. On a une vie à Salomon. Ce qui est au Landé, on peut bien dire que Salomon est mort à l'Obaïni. Vanité de vanité, tout est vanité. Alors, moi, je demanderai à la fille, ou bien à moi, si on a un petit peu de moi, si elle est libale.
atikala mwasi oyo azo sunga mubali naye parce que mubali wana tam sutan azo saba makamu wana azo yeba nete ndenge mabe ya uto loba ata kei baby ke reference na ezanda kuna azam femme mariée aza homme marié pardon nyo se ko komele kuna ko zongira bongo suko yo moko tikali awa ozana position te olingo 505 so komi so ki tiena ndako libala eza en sens te doba mama to zala ka bisto tant papa a dérouté yo buka mabolongo sambela zala vrai musungi ya mbali na zala vrai aide ya mbali na awa. Merci ya ya ben mo sa pembe ponanga kolo baike basi wana ba trichaka so mbala zo triche pas triche ya izano ma be pe li sum na miso nzambe zala ka te muto bali yo atio na ndaku na ye mamoke ko triche ezala te so ko mona ki ke o bana ko sano ki bo joyi ona yo ono sano ki bo ndumba na yo obisi ba manga ba lo ba ki bo ndumba il fallait pas unzima no li bala. Il faut que nous venions pas à la vie, nous avons vu que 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 ame makaba mama kamu kili kili mobali musane bando ko simba te akesa cop boy ezo simba te asa boy ezo simba te omoni mobala te lingina ye a mobali akotikala ka mobali je ne pense pas même pas que mbenga lingi anoza kala mwa sana suka suka mama wa mwa sel bala fo saka signa yu ni nzamba kila yu ata mobano ay kei suka suka ozongelo kane mabe na mabe ka bachuba a ozongelo kaka ba wana baka basi mabele kande lo kaka ba selenge ka bongo kaka ya yanga debi ya mo ba ibisa ngal solo abinanga moi si na ngai le lotito ba na ye amoni boto za ninda ku moko to za ni vraiment bia sali boy basi ni nte oya kanganga na bango basi ni nte oya mona me moi si na toujours za ki fidèle pa na ngabe ka ke nga mo bena nga oyo akozongela kanga mo bena nga oyo tokoza ti le loba koma bien mo kosunga si ya na ngabi vena nga leni ba katula swa fi anoza la na ba petit na testi kama solo na sele ko beta suma swa tenga koma mama ba na nga to zonga bon terme o ese siengo ti sko triche pour que ko luka ni eh bonico en tout cas et toi la petit point de vue naye to zonga la bino Claudia supposons le loc Claudia au bali na kasa ndaku na yo aussi mobile lokola to pe sa exemple o papa no mbalobi ke mobile azana donc il est pour naye ko vivre tant na 10 femmes et lo bela lo côté ke le lo coûte na mobile ande ngwana ke omeli o vanda kara parce que lobi femme sage bâtit sa maison au moins sinde a bomba kanda ku moi soki a bimia comme ma malédiction. Bénédicte pour la parole. Na sepe na ma kasi donc et du fienga et loko lobi et zongi singa lokwa na ser na biso monto priyara na ye. Hein? Moi c'est déjà so bali. Ne papa ndombola lobi Salomon yango to ma bien cap. Vanité donc Salomon mo ka mona bi vanité de vanité. Ba bi pe femme sage te ba lo ba biso passer na biso ba une seule femme sage. Ba ti c'est pour moi si nyo so te za moi si on to lo ba kasi ko a. Moi si so bali. Mo bali na yo aza mo bulu. Oh ba si lokwa ba Salomon ne Salomon za na basi ya ya. Postat pe za la rebo magat. A o lemba na ye. O kufa van. Mi bel pe lo musu bo to zo zanga na mutu na biso. O kufa avant Nicolas Bassi 4 5 6 et ça m'a bêté cause la tout ça moi sinon msusu même sous moi c'est nakuna ato sakata c'est poli olingata moi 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 pour nous éduquer moi sinon wa et ça na ngope ah moi c'est nakuna biso basanda ko biso babali biso na mi pesa na toto ko matrosi et on a bali ya mobali so kwaye alobi na ngale msusu nini ba na mo yo mo luka e swino e saka kuna no foza du mo si foza na balanga cha kitoko devant mbali nao nga ser na biso wana ate ya biso biso to bate ya biso chaque mercredi do a se pelisanga loso na bali ata na kutani na Salomoko na ovanda oui a se pelisanga do suna kutani na Salomo na bali takaka mo bali ya bala ye ba vanda ka veni moko na mo do mo bala tika ina bana avanda na mo si mso fute la kelo kwa na coin ye na se do so ke zo leka ma campagne abima akuta na radon amobe so ya bwa kama ekuti bemo bali na mosaba bimba ke musala me mo mo siana asiporta eloko moka sambe na nzambe nzamba yoka yena mo sina na zwa babota rate donc mo si o kaka ya libosoni baboti 5 bana ya basi donc le mo bali akoma ozonga bana
nanga mais lobi na kuna finga mwasi longwa kuna obote nanga bana basi basa kino luka mtabote mwa mobali nzambe o yabuka mabolongo na sa sambe laka mwa mwasa na tukalo bota tena libala tilelo lo mobali le mobile akumbo lemba ko mozungu ya mwasi nyae asombe na mwasi nyae jeep asombe ba ne ba telephone beti ba ne tu na mwasi nyae afrique d'ici donc aso na bali lelo salomo moni salomo yaka na yo dona ko vanda na yo ko kamwa obi eh yango fio dona lenda nga place na lenda po bate yanga dona yebi o changer ko po okuta pena mesa na ona bongisi biloko olia olie pete na so papa nzamba zwa ka lukumu kende papa lobi oyo kute sumusu de plan musu na changer merci beaucoup que dia lobi eh oza salomo yaka bovanda eh bovanda tuka papa ndombolo ma zulo bila mabana ba sitozo ngamke papa ndombolo kozana basi 5 6 poni kaka pona koluka nini ha. Pardon, faut me répondre à 6, 4, 5. Mais balé coûte paye, mais balé pourquoi? Nazungi na maloba mama langa be alubaki. Moi si basala na mupanzi ya mobali. Mupanzi ya wiza mokoto mipanzi. Pourtant ba tukul bia kots na ngamoko, wala mupanzi na ngamoko basali yo moi si. Nana kombe de mupanzi awa, kombe de mupanzi. Nous avons encouragé Batubo à la basse misère, à s'inquiéter. Mais Eza m'a bêté, moi si je m'en bats, je vais vous aller à la basse misère. C'est quoi, on a tout dit, papa Ndombolo. Pourquoi? Pourquoi ça n'a pas si mis balé? Il n'y a pas raison, Eza n'y a pas. Parce que, ah, tout ça, mon maman n'a pas la basse. Moi si il faut aller à la basse, il faut aller à la basse. Il faut aller à la basse, il faut aller à la basse. Parce que, pardon, Aza te mayele au moneka mutu bo mais aza la conscience ya vite parce que ozo faire souffrir wana aza tro aza kwa ndiko no ya mwasi maintenant ton ozu mona ba to mwasi bon moi je dire que non na za pour encourager ba femme te panda en bas détail tu vois parce que ton ozo vivre en a deux femmes trois raison vraiment les anini pour moi si foyer ba na sali nini pour mon bali ou bien soit nini place nini na zo baby ça pour mon bali na nga azo moi si mon susu voilà place nga za ngwana ah papa Ndombolo ozo a deux femmes trois bon pas de problème expliquer biso moi si foyer ba place nini azo baby ça pour mon bali na ye ak no linga moi si mon susu voilà bon raison au baby ça et ça moins belé. Boza pebele biso to amuki hein boze bele biso to amuki a part sa bongo eza pe na ba raison c'est bele on comprend mobali mususu yo zuyé azalem sou vedette on se comprend azal vedette o ko contrôler ta na été ta o ya ko zongo ko contrôler te po maka mnyo se sala maka ndenge to bimaka na ba non vedette. Oui, na ba non vedet wana baza pe na ba problème na bango oyo bakuta na nango. Omoni mwasi, mwasi tsoki déjà sa boti mama na ngala ko sa yote ndengo lobi wana ke bobali te bokobala. Mwasi so aboti akoma ka trosi. Donc propriété voit même ya ya nini ya mbeto pamba e bana susté. Donc mobali mususu en akoka ka lokwa ndeti ba ntunga ntunga te. Oui, na côté à moi si nanga, na côté au premier, tout deuxième, tout troisième, tout cinquième, tout sixième, tout panga tata nanga maman nanga mla bota yo. Na tuni. Pardon, na zono miko. Na tosolo, na zongo na kesa pandombolo. Pandombolo la lobby ke, nga oni loko onga lemsu na rope sa torna biso basi. Moi si lemsu so mobala bali yo. Donc so na ki fiancé quoi? Ndeto zala ki, nande eyaka na ndaku. Tokoma bongo te ya otolo bongo tozaka ni tokoma trop sir nanga na bala deja mobali obi malem su libanda poani moi si mobali mona kin a bat ba koma fola bona cop sa musale za na osute so ndeni ni ona songa 17 te cop mo bego si sa 22 23 heures mais faut pas benga moi si no ebi se ke mama eno ya 23 heures o za cop ki sa sa to viva na cop o so nga pare kati te apate yebi sangai sikoyo nga na opesa basi te ke bakeli nga mibali ba triche ponga so na bali na ko sala ngote na mo so na sambela kana ebi nzambe atana mo mke nzamba ebi nga ebi ke gona Claudia nzambe penda ayebi na zo pesa so retourne mibali po ani na mobali kaka so ate mo si dana nda ku vanda na ridwa nda mba mususu za abali mo sa beta mo sine tote
Mais au moins, eh, papa chéri, boiti ni ni a yébité. Mais moi, so ya bala, à côté sa kaya, au moins, ni les attaques dimanche, mais tout qu'il y a un restaurant, mais bah, les bébés salaté. A tigre, le hake bon ma 100 dollars dans l'ibanda, a tigre moi aussi 20 dollars à ton bénédicte, yaya. Hein? Merci. Maman Béa, maman Béa, yo comme papa Ndombola lobby. Papa Ndombola lobby, il est sur la lobby nos premières fois, deuxième fois, troisième fois, quatrième fois, cinquième fois. A tout ni, a commis tata na yo, ton maman na yo, maman Béa. Maman Béa, oh papa, papa Ndombola lobby. Attends que maman, moi si ba reproche une fois, deux fois, trois fois, quatrième fois, si na cinquième fois, sixième fois, peut oser changer tes. Merci Bendit. Ndenge papa Ndombolo alobi. Atuka ngala ndimeli yete. Il fallait kaka ko continuer ko édiquer moi si wana. Ko bi mapeli banda. Eza solution angote. Poko kende ko kuta kuna. Azaka ndenge moko na oya sana ndako wana. Peut-être oyo ke ko kuta. Azama kasi koleka oya zali na kati ndako. Peut-être oya ndako za azoko mikitisa. Me yo oyo yo ko kuta libanda. Peut-être yo bimi. Yepe asali nini? Abimi. Ayebike yo kozonga 16h. 16h wana se azongi na 15h. Ayeko fanda. Abanjuko tala. Abongami. Nzogande yo kanisike. O abima kite. Abimi. O tiki wazana kachandako wana wa abima kate. Me? Mama oyo ozana kachandako. Pasi na yo na minicho yo. Nazako lata yango. Punga na yebi. Yo soki yo fandi. O tali mobali wana bakolo bake o pesi nzakala soki zakala soki zakala a tala fina ye nyata ye akoma penza boye abimi boye tali alobita na tika madame moko na ndako ata kuchwa ya lati talon ya mula iboye atali alobite na sana mwasi moko boye ya kitoko na ndako po yo moko nano obimi nano omonike ka mwa robe mobo botala nga nano ndegi na lati est-ce que bozo mona te na kati mama bienet papa mo benga kinga je peux pas citer son nom parce que za polite papa na ibina nga ike no yeso ki agolinga olinga deuxième femme troisième femme za rapo mwasi na ako ayara mno solo siko na lobby hein kozala munoko solo wana peut-être ba lokiye ou bien mama ayebaki ko bongise munoko teta ngwazala ki mwana muke zela nano mususu yomoko ki salite na yo oyebi ko sokola mino bien te oyebi ko palola lolemo na yo te yo mwasi ozo tombola lolemo boy tala biloko apembe na kati ya lolemo okolumba solo te po anini na kati ya mino ba pondo ekota elali ato oyebi ko brosete oyebi ata ko bimisa ngona banzete te munoko ekolumba solo mama soki munoko no elumba ka solo oyoka ka ba publicité obaloba ka wana te okende kuna te osomba ta bakisi na ba pharmacie si o sokola munoko wana pwete munoko na oye koma bien mengai nazaka na basi ya ndaku o bafandi na kati ya mabala bokanga motema mobali wana zaya yo ndenga zaya yo azo bima kei kotika ye pamba te fukama beta mabolongo na se yebisani mais na kepa mama Bianca est-ce que quelque part peut est-ce que moi na moi si yo moko o vanda ka tu t'examines est-ce que na zo se comporter bien soit na osa le loro moko ya bien te parce que il faut que lobaka ton mobile no abimi ton que une femme o azama ye ni to loba a femme sage ton mobile no azobima est-ce que toi même tu te poses des questions pourquoi azobima malgré que ba o pe ma bomba bazana na bango sentiment ne ka le ka moi cité soit mon o alingi a ye beloko sa na vite mais ce que to zo be la batu o penza tozo le besko bato vraiment o ba boya ko soit azo tricher avec raison hein mama Bianca est-ce que au vanda ka au vandi bolobi que est-ce que makam nazo sala ou soit comportement langa et ça bientôt et ça ma be Benit omoni sujet tozo le beleza complexe et ça vraiment munene ndenge za boy et lokan ngonde ya mwana yango kande za koyela nga na mutu nzamba zo lokumu ndenge obimisa obi ke biso ba mama il faut to vanda ka to vandi to mitali to mituni kando lobi wana mais pourquoi mubali nanga azobima libanda
Parce que ce que y a bien raison, oh y a zo bimé la libanda. Peut-être qu'on sunga pour ramener penanda. Hein? Mubal mususu alo baate. Pour raison faut ezala. Raison est cause angate. Moi si mususu azawa na, moi si moko insolente na niveau zéro. Mubal a osa ni. Aro lukaka consolation libanda. Aro lukaka consolation libanda place baso respecté. Pour papa bazan la balinga pe er moko boeba même miabango. A balu a tio nandaku, kozoye net instrument, moko bote net mwana moukiete. Er moko fo opé se respect pe dignité na. Parce qu'aza mou bali na yo. Ce qui yon moko mwasi na ozo, ozo to sa et ozo tchaye na niveau na ete. A osani, a ro luka consolation libanda. Mais en open des a raison te ke yo pe maman dengo tikali, obima libanda te. Il faut zala wana o yeba. On me kako ramene mobile non on me kako solo la kanaye. Oui, non tous ont le droit au bimalibanda te. Yo tous ont le droit au bimalibanda. Il faut pas le droit. Tu peux te balader ni te lever te comme une mutu moko. Il faut te battre là. Te battre la foyer na biso. Hein? Et heureusement la bénite. Il faut te parce que au bimalibanda, il y a un des solutions tende mabe ya uto loba parce que kuna o ke libanda o ko kuta na makamu sutam sunanda kuno ezala ate. Et puis, on voit que vous êtes net dans le monde. Vous êtes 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 dans le on remplacer ba botina pas net n'a pas remplacer ba botina yo peut remplacer ba botina il faut se soutenir hein et 10 fois quand même 10 fois même bible le lobby 77 fois c'est donc nombre exact pas de moral ou kaka makambo belé donc ba papa pour soutenir ka basina bino pour comprendre bango merci au fait ça et toi des fois moi si normalement faut m'tout le ko nini et c'est Akikulinga basili banda o esili mobai na nga a changer comportement na ye envers nga mwasi na ye o mi vanjo mi sosoli mi fipi bo mo na yo o vanjo na sala de pe pas msu azana bazabi zeli mabi mwasi msu e ndo chéri mobai na ete mwasi msu e bo katu ya mobai na ete mwasi msu e bindingi ba ba sala ka mobai na mbetu ti c'est ça msu o kuta na mobai msu ali mwali mwasi na sisi ce que sozo sisi ete Alingi moka tu da soif quand on se fait sisser ce qu'on sali. Aki pa wa sisser kit. En pc bon a yes sisser nga. Mas nga sisser nga te. Yende alingi. Ozo mama photo bon ça fait biser le biso basi. To yeba ko kuzala na mi bai na biso. Moi si jamais à ça ka comparaison na mo bali. Ya ko sali boy. Nga pe na sala boy. Ya ko azong si boy. Nga pe na azong sa boy. Eza ma b. Mo bali aza mo bali. Abotama mo bali akokufa mo bali. Mo bali akokufa moi si te. Mo bali akokufa ka toujours mo bali. Mama. Mama, oza mwasi yeba ko tonga ndako na yo, zala mobali na bien, batela libota na yo. Po lobi, o bateke ah si je savais, ezala te na vie. Étoile na kati o te, bon moti. Soki lelo étoile yo bali. O bali ke no okute na mobali mo bo, o lelo ngata Claudia lobi. Soko za Salomo yaka. Est-ce que vous pouvez nous dire, Salomon, na vie na yo, que moi, si je suis comporté, je suis comporté bien, je suis boulotté, donc je suis vraiment calme, je suis Salomon, na vie na yo. Je change ma quantité au vent d'Araka. Eh, Bénédicte, je suis étoile, je suis na Bali, et je suis fidèle. Non, le bateau pour la flatter bateau. Nandenga na tenez, non, de Salomote, Nanga na lobaka na vinanga. Sokinga na bali, non, za fidèle. Fidèle globalandeni. Le leçon a juste Samuel Timassan Claude, parce que soit juste Salomon, moi, sous Salomon en vanda, Ngabutaka en vanda. Et à l'ibale est passé. Pour moutabim sambon, on est bala yo, et à facilité. Faut respecter. Ok, triche point. Moi, non, vanda langa. N'a qu'on vanda, tout le monde qui est azoyo kate, toi, n'a pas parrain bazali. Ba parrain bazali. Na ke ba parrain na biso a botela nenge mo ben nga azau sa zo se comporter. Nde ba ko benga biso, ba ko vandisa biso, ba conseiller biso. Yaya, mutu na nga changer raté. Mutu a changer ka. Yaya, ba prière change sa rabatu omoninga. Nga ko sote nga na kuta na ona vinanga. Nga e botaka o étoile. Na linga mo eloro moro boye. Yaya sala nga bo. Ba tindika tsaka li masala nga. Asala nga
Tout d'abord parce que Kindumba et moi, si na kati anda ko mema ka malédiction. Au moins, la pensa banzela papa est kaouki. Si kanga ma. Yo moko comme on souffrir nanda. Est-ce que yo on laisse les bottes non na mbonga Kindumba? Et si mbaté. Yo moko la ba non na mbonga Kindumba. Donc moi s'il faut assez azala kayé. Azala kayé azala ka sou. Merci beaucoup. Je suis un peu plus de temps. Nenge baba na ofanda bako bima boye ekomi ya makambo mwa ya ya yo ofandi bonde ni ofandeli egboye yende nani me yangunde kotine nde yango siko mobali nde abimi libanda me neta mobali abimi libanda yo mama ngana zo telemela ba mama oya koko bima lelo libanda akende koluka nani siko yo tangu yake kozo mwana mwasiwana yo pe tikala sima lata kitoko sokola mai na yo. Ok, c'est ça qui nous bat. Olingi mobali mususu te. Tangu ya zo ya. Fufu ya munene pesa ye. Akomi na meto. Kokota ye. Longola ye bilamba. Longola ye bilongo soso. Ati kutengi mama na ya bota ye. Ye bi yope otikali loko ya pe nane. Eh, obandina ye. Obandi soki alingi ya sala bo lobi papa. Yo yo. Gapele lo. Nalipe na pepe la. Ata ndenge ni. Eh. Kosili si ye penza. Na kati andako mais ba seme ba kozonga alo ba ndenge nini mwana mwa soto osala yebo mwa soto osala yebo ndenge nini azaka kabakanga mina yana ba koloba kichaje ndenge soka ndeki cité makambwa mineno ya mona kapeli banda ayewo kuta ngoli susu na ndako naye akuti penza tala nani robe de nuit na kolate lo penza ya mukuse na butu. Soki pena zana ba souvetement ya kalakala wana na luki ya kotobo ka mama. Na la télé yo penza tangu na ozawana na zo full amera yo boyi. Ya kotobo ka penza yo moko na bandi ko ko séduire yo. Otali boye olobike. Ata sali na ko zongi sa yo soko tele makate. Merci beaucoup papa Ndombolo Ndoba. Ma bénédiction lo kali boso na pesi ba mama na félicitation. Président moi na bango, faut te respecter na bango parce que ya mo na bango. À part non ki mo na bango. Oyiba mama kala bando tchana ba kib majite na bilo kwa. Ozomu na mama olamba me solo. Ezo bi mama. Hein, ozupena apeti a kolia ba momi ondo mo na bango bo ba momi a lelo. Na ebite na ba o to fai na bango, mais ba momi a lelo do tono ba momi oyo. De notre wandeti bango te me. Ba to ba sima na bango pe. Ba ka basi. De moi si mo bi malem so ebo olamba te. Solo biloko ya kala kibi majite. Solo biloko ba mama kala. Bon moi si pe tango ba la fufu. Ozobenda. Mobali na waza na bemenga. Et puis biso mibali. Fufu pe bi biso ni maka mafuta. Ba fufu lelo koma olambi la mika abote. Balula ye na nsu ya kuzala. Mais il y a un peu de temps pour le bain, mais il y a un peu de temps.
Merci Bénédicte Sayo. Conseil nanga yaya ba mama et femme sage de Moi si mon corps ya malamu abati la kanda kuna ye tembe na mobali ngandi na obo ya tulungula ya ta ko sala ka mafuta ko $1000 mobali mafuta ke 200 azaka mbana na mobali na yo na bolingo ya tolo eza pe sukali basi mususu mibali ba bengisa bango na poto ya ya mobali bengisa na poto lelo koma mwa msala na yo akenda ko tikelo ba na classe alambela ka yo asela ko nyo koma madame otama ko likolo no c'est faux archi faux ya ya mobali ya kishasa po yo linga Batinde katcha kalte, a meng nem super ben sanata mo kona potote. Aya sakana bino mo babanyini. Mibale so ke nasakana mo na body na basutsene bakale. So me boza ka sir. Boza sirte. Tangu bino bozoza sirte bozo tika mibale na bino. Bo respecta ka bangote. So aye pa fimo na kin aw. Azo respecte a 100%. Papa lobini, te papa, na lambe liote oya kolia. Me yo mobala ke musala fo aya lamba semul. Pona nini ya yako, ese mama abino wana. Kande na ibi mama abino salama tata ndabo kola, abino sa teya abino bongo. Ate ya kao bongo te, chukuko kito mbala lamba semuli ye moko. Mbala salabo ye moko. Kiyako tika ba na klasi, no, mama. Biso te iba basi musupe na kin awa. Asalaka, me avan, ake musala na ye. Asokuli ba nende yana 5h, 6h ba nende meliti. 7h, uplita jiste, ba nende abazanze la, bakeli boso ye pa ke musala na ye. 15h, 7h jiste. Azongi, alambeni mobali na ye, mobali ye, akuti mobali ale, mobali bete nolena nga biloko ya chauffeur. Fon ba biloko za ya moto. Yo bino mbate yo moke chauffeur. Non. O chauffeur le mobali te mbaina, mesa ya ya. Mobali wa biso tongona ba jika mususu ba ya ba king boy lokwa ba papa robo ndombe. Ti akozonga, azo kumisela bino mwasi na ye. Mwasi na nga boye. Mwasi na nga tukaza ka boye. Mobali kuta kumisa mwasa poto ya ya. Ta ozonga pa lingine ele msu mwasi te bino kaba pi petine bo sola. Bien bozala bongo ko bozala bisale malamu ya ya mobali aza mobali otika mapombi to otalo mufanza mobali polinga tero ko mobali noya yake lingi yo polingi mobali mususu ozo boma obo majoke kuna bolem to ozonga poto okutu mbali no bakanga ya koti prizo po anini akozi ya mabemo osala kino ten ya mobali ya mobali Mobala changera na nzamoni nzambe a changer ça ba te bele te baba miyibe minene ba ndumba minene ba koma ba sala nzambe nzamba changera mutu tu Mobali ata za nane Salomon pa changer te ya ya. Poto nga changer ba vanité de vanité. Mona ke e lokote. Yango moni e sala ke Salomon sani a changer. Mobali a changer nzambe mobali nanga. Na lingi aza mobali nanga yi. Mobali nanga na lingi aza la boye boye. Nzamba ko yoka yonga ser na biswana. Alobana nzambe mobali nanga obota. Te moko ta ke ona libala na. A obota te ba sena mwasa na wita na libanda mwasa na bota te. Si on a fait son beau na zanga, balobi papa rombondo mbe babi moi na Londres solo, moté ma ya mama pelagi, papa rombo bambo tebele babi papa rombo boss, Nathalie sous na Belgique, grande sœur propre Micheline dit
Kabisa, maman na Nathan, maman na Sephora na Irma, ya Sylvain, ah bambote la bine belé lele to suki awa. Merci. Merci en tout cas to suki Pena famille na bakanisa ka kenga na chela e kiskitsi ke pima mama ngai. Eza kotosa, eza kozwa mobali az alata na guna yo. Oyebi kenga ilelo, mobali nanga kolata kaleso abo. Yo kolati sa mobali na yo kaleso single, chaussette, makambu nyonso. Et oui, chemise yo kolata. Yo mama kaka, tala mobali no suki. Suki alinga kokata suki ya pelouse. Kende na ye na salon. Bakata ye suki ya pelouse. So eza mandefu. Otali olobi te mande fo ponanga na sepela kana mibali ya mande fu mingi te tikete o kitisa tala pesa mobali no form tawo yo so pesa e form en tout cas na zo yebiso mama ya ndako quel que soit mobali wana bima ki akendaki ko bima te ko trichete yo zo ya ko zonga tawo zo tala lobi ah ata ndenge na lati bo eza mobali mwa sina nganda ya lati merci beaucoup mama be e ko sala penza malamu merci beaucoup merci beaucoup moni zali ka mwa paro de ça zo sina nganda deja ngonga mama Bianca. Conseil d'ailleurs rapidement, rapidement, na oloba na mukuse boye. Moi si totika likamba parité na libala. Parité zalate o za mwana biso to zala soumise ndenge Bible zo loba na biso. To zala ba mama o bazo supporter ni bali na bango quel que soit makambo nyonso ki koya. Mama nda batela anda. Pona bande ko na biso bazan occident en tout cas. Ebi ke so bolingwe vandi na centre anyon so rosa mobale no mabete botika ko copier culture européenne za bientôt aux africains so muninga me miyo na poto la melaye to saye respecté ye et ça la est bien et ça l'est vraiment bien to bo sanate ke toza ba aide ya ba papa tindenga bali yo wana parce que eba ke na ye moko a okokate alors foto sungaye en tout et pour tout ce qui a bimili banda foto sungaye pe azonga na kati. Wana na pesi bambote nange belé na famille nanga alinga bango mingi wana na somo na papa Samuel mutema mama Augustine talaka yondo zo sala biso to zala ba gros bisou bambote belé merci le morning na lobaka na ba mama to za batu ko mama nanga hein to za la batu to tambola ndenge nzamba sengi to tambola e sa biso bena libala to za bizeli mabete hein e za te ke oh, yo zana yo africain, o kopi makamba ba européen. Yo zé répond aux africains. To ba bantu, selele na Afrique ninga, na Afrique biso to ninga mbali ba dominer biso. Ndeti nga ninga pa mbala za liko na nga za na si. Poso mbali ko za zo longa na matil ko yo kitina si. Moi si fo ayé ba ko za soumise et pe a mobile na ye soumission et le kakanya so na vie. O comprenez que mobile fo za fo za ezé ki to côté. Mama na nga, o papa lingi sala. Apaso lingi a ko nga ko chèque je ndima na yo. Après ça, alingi lolo ke lona olia pondu fo tout le pondu lona olia misili fo lembele misili lona pona limbondo il faut au sale ngo bila ma papa fo sala salte te tout fo sokwa bila ma papa hein fo ni kaka ete ke papa ndeza nga lembila nga te lamba noka eh mobala lamba place mobala ba so ya so to bana pona ko lamba ko membe babala rabisote
soto bana po mo ba musu ba leki basi no lamba aleki mo sino tana mbetu aleki mo sino samsala to linga na ngane premema amour na sex sex meme te saka sombe suka na lisano na libala to linga na ngane po na sex ba kosa binote ye ba kozala mo bali na yo bien you know mo sino na ke vacances ki vacances bono na okipelo nda kuna yo lo ngwana exemple saka na France ok net na Suisse ok net na Holland suko nda kuna yo mama nana ko kipe yango yo muntu okabaka mibali na bino kaka boye atape na poto tape biso basaki to ye ba kozala mibali na biso po lobi to regreta ka te na vie po lobi to songa na bandaka ba pa ponga ba nga suna bimi e pa biso na bali no ala nga suna nda kuna biso te na peske ba mbote be pa ba nyoso yanga ba linga ngai etoile botaka tres ya en tout cas na linga bino mingi na mo na Paris on est la falanga ya ya ko changer te kaka ninga na conséquence avo kende kuna nga ye ba kozala mibali aux africains aux européens te aux africains la parité ko sorte yo ngolo ngala ba la parité anati na vinan la linga la parité te ngana fana viva kana la parité te na linga ngote cela nde na ebiseki yo esa nga bien hein on est la falanga la Paris wan de kuna nga c'était la mboyo na braza na oyo mbote bele patili lolika hein taka yo grand prêtre père le lofo mbote bele ya ngande ko na sepi na binono so bana poto bana Rwanda braza bashi mboka nga moko mbanda kana kata iboko bankane nkimi ba mbote na bino nga balongona balo sako Merci pour la parole. En tout cas, ngai pe moi mke ko chité na li solo nanga. Eza problème ya ba mama o bazana ndako ba o talangai ou bien ba o bazali awa na ba o bazana na poto. En tout cas, boko maloko la biso yo to kanga mitema total kaliboso kaka nenge to bandela kiwana nenge to zali. Yango wana kangama na mobali no. Lambelai, lesai. Fibae, sala o nyosu yo koluka kosana nzoto wa mbali no. Kotala o ya zo sala libandate. Wane zali ya yote. Ya yonde o zo sala ngona kachandaku. Tangwa zoya, lukele eba sea munene. Fandisa e, sokola e mai. Benga epe, bebe. Fiba e partu. Ozo landa, nde loko na ebisu yako kima lisute. Na pesi mbote mingi. Naba o yanga, o balinga kanga, naba o balinga kanga te. Nga na pesi bango mbote mingi, pe na pesi papa kaba na Norvège, o ya zo benga ngay, po na ko felicite biso na emisyon tozo sala, to pesi yo ba, na pesi yo ba sala mingi. Na papa Jean-Jacques Dwema, na mama Lidi, na pesi bango mbote mingi, naba o ya Lubumbashi, naba o ya Kananga partout, na Kishasa wa. En tout cas, na pesi bino mbote mingi. Ok, merci. En tout cas, moi aussi, je profite dans émission na dédié on na ba mama nyonso a ba mama nyonso en tout cas ba bi bonne fête na ba mama nyonso ba imosa libala avant daka une femme sage bâtit sa maison sozo zela o bâtir balabala o bâtir sokini na ebité me balobi na bible une femme sage bâtit sa maison donc ba conseil et pesa me a et ça pour na biso nyonso to bongisa place ba lakine ezala ki boki ba réseau et cela rappelle que non mobali abima libanda kasi to bongisa pour que maman et se répéter on a non sous qui sera papa ndombolo en tout cas mot de la fin na yo pour na ba mama disons ba mama en tout cas mot de la fin na ngezali bozo rabasi mibali le roi ba camarade na binote et lo ko mobali na oyo sala tu yo moko lambango bilama mobali no ba sous vêtements hein to rimara ba biloko ba sous vêtements moi ça sous la sous vêtements te sous ce na ke libana ko tumta sous la sous vêtements a sous ko la single na ngai bilamba na ngai biloko ko ta ko lié ko ma pena o bi si mona niclete te la papa no biloko wana et pourtant na besoin face na ona mesa et pe sanga pa petit hein bo bo sa na poté santo nzo to na binonga na benga ngo poté santo donc c'est que ça binonga la benga ngo poté santo donc potane longola nga kanda siko na kanda wane zo longola ngai a même to longola nga de kanda na poté santo siko vi oyo zo vivre sanga ya ngoti donc bozo a mobali na kilo parce que abali yo mobala balu a tio na ndako makamune nyoso tu ya vi na ye fosa nini yo oza oza aide mobali na yo osa aide ya mobali na yo nyoso tu mobali no ndeti oyo la mobala lati mobali pas na besoin ba pour la veste ana besoin moi single ces ala moi propre bani tout ça on a muto sala ngoza moi si mama ozali oza akadre akadre na biso do za mama ya ndako do muto simbi libote za yo
Mouto azo sunga. Eh, bana na classe ban ko bate olembi po mobali pe ko ke libanda azu mwa simo bo ale mbarate asukoli bilamba mabe asala boye mabe kota suka azu aye a souteni mobali lesu na pote santu yango mingi ya kolobe ali ba mama bo simba biso biso pe tozaka toujours na sima na bino ko malibande na ngona sans te biso pe ba papa ko malibande na sans te tote ya bango ba kozonga na tan na pesi mbote na nga mingi na prophète Konde église Liloba na pesi mbote grave na pesi mbote na nga mingi na papa Vicky Versace na Hollande kuna mote mama ya Suzy na pesi sumbote Patrick Luzolo petit na nga Tridolisu na pesi sumbote na nga bele bele na BGG na pesi mbote bele bele na Vincent Mukondi na bango. Tala, papa, uzaga ya nzambi. Oye kolunga, efase yo, bisonde, tozo efase bango. Mais, pour na contact, plus 243, 99, 65, 60, 884, wano zi, yabino papa Ndombolo, conseil pezali, tout le monde. Merci beaucoup, émission. Mama bonheur là, chers amis internautes, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Nous avons beaucoup de intervention et à tout n'importe lobby. En tout cas, bien sûr, on a été pour notre film, soit pour notre les émotions. Mais nous sommes là juste pour notre bon sa place par la kinésie. Et puis beaucoup la raison, papa nous voulons en apprendre un peu sur la raison. Oh oui, ça raison. Bah du malibanda et voilà, c'est la raison là. Et puis que place vos abos à notre vos abos à notre qui peut comprendre ni malibalinaka. Malgré que paye à ma pia au bas, ça fait bilinga ni abas à la bango. Moi aussi pas cause année bien, mais il y a ces plans de garou bimba pour qu'on palpe n'importe quoi. Sinon, on a pas tout barré dans la case. Au moins, on a pas la vie de manu. On a à ça la rangotée. À comme il faut ça la rangot. Du coup, oui, bah pourquoi à comme il faut ça en deux mois. En tout cas, et le comme non, ça merci vraiment à mon boss Vincent Tuluise, étoile de la presse, parce que derrière la voix du peuple, Vincent, et derrière la caméra, je vois Parouzia et ça, sérieux, bah, bien, caméraman à sérieux, donc, ici, je vais beaucoup à Parouzia. Et pourquoi pas la paix, ça va monter, n'a pas tout mieux, surtout au Balina Kabila. Là, je vois Patrick et Piwanga, mon boss, le boss Claude Kengwang, n'a qu'à les États-Unis, en tout cas, trop de love, et pourquoi pas la paix, ça va monter. N'a chekina, petite sœur chérie, Laurie Cheroël, bah oui, madame chef, ou mêlée, pourquoi pas la paix, ça va monter, maman Langaï, maman Léonie Timba, en tout cas, de gros bisous à toi et. En tout cas, nous sommes vraiment à la fin. Nous avons une autre cause à dire bye bye.